Allo la Chine, bomoni acteur wana natieli bino na page na ngai ya communauté, bomoni azalaki na nyonso me tala lelo aza te. Au fait nali naloba boye, tokoki koloba tout, tokoki koganga, tokoki kosomba, tokoki kotonga, me toyebaka eloko moko, tokoki kosomba souffle de vie te, tokoki kosomba souffle de vie te. Eloko yango nazoloba la Chine, tozonga nsima, mokili eza mabe. Botala acteur wana akei, Acteur américain wana akei, azalaki na nyonso. Tokoki koloba, tokoki kolia, tokoki kobina, me na nsima na biso eloko eza na nsima na biso na liboso na biso, souffle de vie tokoki kosomba yango te. Meme soki oza na bawolo ndenge nini, ba or, ba diamant ezotanga lokola mbula, mais souffle de vie tokoki kosomba te, tokoki kosomba te la Chine. Yango wana totika, totika vraiment, tozala na kimia, tozonga nsima. L'humilité, ça limité, kozala, kozala immunité, kozala humilie, kozala nini, esala nango eloko te, esala nango eloko te la Chine. Komikitisa eza eloko moko ya motuya. So omikitisi na miso ya Nzambe, ma, mama, papa, bana, bilenge, Nzambe ndenge akotombola yo, meme soki acte de Noé wana eleki. Nalingi toluka te mpo bamona yo, pardon. Meme soki oleki na sim, oleki ndenge nini, mbula soki eye ou ndenge mai eyaka mpo emema yo, Nzambe aya kolongola yo na mai wana, atie yo, akobwaka yo na mokili yo wana, mai eleki yo wana, otelemi, Nzambe atelemisi yo. Donc to respecte vraiment bolingo ya Nzambe, bolingo ya Nzambe eleki nyonso, esala biso ekoapese morale na biso. Makambo mosusu ntango eyaka, eyaka na vitesse, me soki otali Nzambe na yo, otali Nzambe liboso, otali Nzambe, otali nsima, otali liboso, obi te nabanga Nzambe, mpo soki lelo naza boye, Nzambe ye moto akelanga. Soki lelo naza boye, Nzambe alingi nga. Mpo biloko mosusu eyelaka biso, toyebaka te ke Nzambe nde moto alingaka te, Nzambe nde moto alingaka te. Donc faut to respecter, même si oza croyant te, okendeke na église te, mais le pourvu que Nzambe apesa yo souffle de vie, il faut qu'on respecte, il faut qu'on respecte, eza très important. Combien lelo balamuki te, combien bazolela lelo. Donc tala nga na minute oyo nalamuki, naye kotelema mpona kosala examen na ngai. Combien bato baza awa nazoloba na bino, eza molongo moko. So oleki kaka, olobi te naoya kosala te, mais soki olingi ozala tranquille na esprit na yo, okosala. Donc toute chose eza volonté. Avosala likambo eza volonté. Soki oza no na volonté te, okosala te. Meme ndenge balobaka, tojuger mutu te, toloba eloko te, tosalaka oyo biso tozosala, oyo tozosalela Karine, tosala yango, tokipe te, pardon, mpo toyebi te nini oyo ekoyela biso liboso, toyebi te oyo tokokutana na yango, mpo bavie na biso eza Nzambe asala calendrier. Ntango olamuki na ntongo, olobi merci Seigneur. Ntango olie, merci. Bageste nyonso, merci. Donc voilà, ndenge na expliquer bino kaka, natieli bino photo wana, botala acteur wana akufi vendredi. Ozomona ke vie na biso eza nango kaka eloko pamba. Vie na biso eza eloko pamba. Alors soki likambo eye, fo tovanda to oyo balobaka nye, tovanda nye na soki likambo ya malamu eza devant na biso, tosala oyo wana eza devant na biso, me oyo eza na nsima na biso tokipe te. Ngai nalingi napesa bino ka mwa, nalingi nasala ka mwa témoignage ndenge wana. Voilà, nazo continuer ka molongo na nga, ka molongo na nga ndenge ezosala. Botala kuna mpenza bato bazotonda. Voilà, voilà la chaîne. À plus tard, ciao. C'est Mère Fashion de Nantes officiel.